Bon, là, il y a les champions. Quand l'enfant qui ne marche pas. On a ses animaux. Et l'autre, papa, c'est l'autre. On sale l'autre. Et là, ça nous sonne à moi, ça va whisky. On sale l'autre. On sale l'autre. Keba, et on est là. Petit, yo ba uto zoyo, yo ora sango ya base zorote. Bon, là, il y a les champions qui katakata la famille ne marche pas. J'invoque l'esprit. Maman, yo, l'autre, yo. Nini, elogoyate. Ya. Yo abeto mabe. Tosepeli président. Tunete. Moto, nakangia. Moto, non, c'est moto lifuta. Moto. Moto, chaleur. Au fait là. Il fait là. Non, c'est la voix Voilà, paye pas prêtre à danger. Ah, ma, joie. Manquin. Manquin, bah, comment le mannequin? Yo maître aïe aïe aïe. 1, 2, 3, 4. Maman langa match sili. Okati match. Aïe aïe. Bon là il quel champion qui kata la fois qui ne marche. Match sili yango mon animé. Ma fan yo so baza ba otala. Merci mon frère, félicitations. Yo, Nyama, yo, Osambo, yo. Voilà, on va Nyama la base. Voilà, on va Nyama la base. Yo, base Zoro, base à champion. Keba, yo, base Zoro, base à champion. Non, mais tu as mis sur ma femme. Dans les autres. Mais c'est Franklin, c'est Pandio. Mais ça journal banana pendant la quitté mais Jos yo depuis na benga kio pour oyanga na kinde classe yo ebi lelo total ba papa elo pesate mamelo pesate em su la classe o ngala o kenem su yo o kenem su lobi a venir ezali nza moko suma to fide ba chiki yo mutu so komeka na portail pour une école ba bengani na bango yo konsikate ça fait déjà 12 heures. Pourquoi non t'es ya c'est quoi ta distraction nous la nana au monde eloko erreur ça la bisoni
loko tina mutuno kaka ke ba kobengana omono siminzela yo anoke ka ke ba kobengana ngana na sous sa classe ata mbongo futa mineva loko les athées mais na kile na ko mekana chance ata na bi toi 12 mais na ko sala vie à sous sa classe pour nous on va bon parce que nous avons raison les roquets de format peu sur transport on a au salon c'est mais pour te côté à la caisse à maman qui OK ko foot en transport à ngana tout fond na tout teka yo na bi ko la pour teka yo bana teka bana soki na ba master na ba zakunda ba bisa ata fait yo na sala sango munga kasi merci ngenda be un jour mais maman ko ninga pesa maman coin o ateka mo ba bébis ba loka mike un jour nga pesa na yezala na ko mater nga na fuela maman na biso boutique sala kande o mona poso na lobi o kasalo kwa ngane mutu na tso ba kale na maman classe non na yebi le pourquoi na lo ba bon ya non to stay pesa ka ba continue surtout te ki po maman la roya compliqué nga mais votre match non on ça on a beau ça la match so yo qui depuis ton en a bien ngaki wana trop personne de ba l'élection na ba 1500 mon badéché Je pense que je compte le nombre de visites. Oui, là je sais. Ah, je te visite beaucoup. Toi, tu ne viens pas chez moi. Non. Oui, ça c'est vrai. Loin de là, moi aussi je passe à la maison, toi. Rarement. Non, rarement. Non. Ça, chaud. Ouais, je vais très bien par la grâce de Dieu, merci. Et le travail comment? Oui, mon travail semble un peu aller, bon, quand bien même il y a des gesticulations du côté travail, mais on essaie un peu d'évoluer, hein. Ah oui. Parce que vous savez, la société appartient aux Indiens. Bon, ça donne des accrochages entre les Indiens et les Congolais. Voilà. On essaie un peu de mettre le climat en bas. On m'a informé qu'on a changé votre DG. Oui, on a changé. Vous savez, c'était sur une affaire de Mabouille. Il y a eu un détournement terrible au niveau de la société. Bon, il est parfois innocent, c'est ce que je pense. Oui. Il faudrait qu'on interpelle les directeurs financiers. Parce que c'est lui qui est du domaine. Mais on interpelle les DG. Bon, comme on dit, il n'y a pas de mauvaises troupes, il n'y a que de mauvais chefs. C'est là où il est accusé. Est-ce que ce n'est pas un problème de tribalisme, ça se passe chez vous là-bas? C'est ce que nous ne voulons pas parler du tribalisme au niveau du boulot. Tribalisme, vous savez, nous sommes tous Congolais. Oui, ça c'est vrai, mais nous avons des ethnies, nous avons des tribus, nous avons des langues, on a des tiers. Même Jésus-Christ lui-même a dit commencer ici, à Samarie, et après vous partirez de loin. C'est-à-dire, si je suis Yaka, c'est tout à fait normal que je sois accroché des Yaka, mais ça n'interdit pas qu'il y ait encore d'autres personnes qui peuvent venir auprès de moi. C'est que nous ne voulons pas. Nous ne voulons plus parler de tribalisme dans notre pays. Si. Oui. Surtout ça. Oui, ça mène des guerres. Oui, ça mène des guerres. Il s'agit de notre pays, vous savez, il y a longtemps que nous étions séparés. Le président de la République sortant nous a réunis. Oh, surprise. Papa, Jacques ici. Maman, ça va? Bonjour, papa. Bonjour, maman. Davina. Bonjour, papa. Comment on est comme maman, le moulin? Allez. Allez. Très gentil. Papa Jacques. Papa. Moi, je suis vraiment nayebi te ekole la Davina osoki bazo bois kele nini kwa kola mbambo loko habite écouter vraiment papa bon bota pe yango mwana vraiment comment alors papa Jacques maman quand on a commis et il y a cette peine que vous sortez avec Davina de là qui déjà cala déjà nazaki na besoin na ça mo ba samoka mike Davina dans la dérangement on a classe ko nza mula ite papa na outi na école na bon Davina outi na 77% akiti na 54. Pourquoi ça? Pourquoi ça? Maman yaloba na ba misa tata nete oyo kiyenga donc prend tout son temps à la télé alors to solo la papa Jacques to solo mamba mwana azo banga kutesinga maman ko ebisa papa te c'est pas normal là c'est le shit papa Jacques azali to une grande shit non c'est pas non papa boni na ndako. Voilà, ça semble aller tout comme doucement, tout doucement. Tout ça aussi bien, malgré moi. Je kanaleka ki la gambela. La côte n'a pas bien 5 ans nambi eh je vais la défisa que barja nanga madame na sombelo ya yo moko. Ah bon? Oh là. Je vais no kangam na wanga na déficit yo. Mundi na zena posa na ona zwa kiti. Na lingaki. Ne zwa pe ya je pas yo zo peser. Ah bon? C'est dans la chair pour les gars. Si, ils ont mon nez. Il y a mon nez,
eleki ta mesure nanga moke mero ya monene. Mais pourquoi tu as mon médaille? C'est rien, monene bona médaille lisusu. Voilà, reviens à notre échelle. Oui papa. Une petite question. Maman ngayo. So na bengi bino boya kana no kiboya kana mbango. Kana no pesa commande ya papa na kena no. Dieu ça na question nous nous botiki ngana osala kaka boye. Eza sens te. Maman, nando zana sukola ibona ya otinde ba benga ngana sukola ite maman. Remplacer ngana wena na ko pesa na commande ya papa. Kilo mbongo sumba ma. Maman mais pour me parce que mapa na nini maki ngana ba ko sala te. Mo ba kile so ba maki ko kali sala ka Alexa Mungu maman. So maman azala kaka so. Vas-y, mon frère. Est-ce que Ezaïe nga mutakanga mosantu na kisi to mosantu mutakanga nga na kisi to ezaka vrai amour? Eza vrai amour. Opesi yango pa nzambe, osangisi yango na nzambe et puis ça résultat bien. Papa Jacques, on dit maté le long na koza ne yenga. Enga apesanga zemina muki na otanga. Si. Ba famille ba lobi tala kaka na boko ni mwana pa na biso na nyoka mna mwana ti lelo enga akomisanga mwasi na ya vie ba na pe mabota bakima ta Davina nda sele kinga mula. Maman franchement na yaki na esengo makasi ko mona bino na ko bombela yenga te parce que comme famille et comme famille nazoki. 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 On a ni papa. Au fond du cœur. Maman, depuis tout balan na Gabriel nana yelanga même cadeau ya gratana te gratana. Oui, oui. Donc on a passé la primaire. Oui. Donc on a vécu avec Gabriel, on a moisi ou nganga te. Même si en poule et koufi na ndako fonga na somba. Ata mungwa oyo ya 100 francs na ini na zebisa yo mosa. Mungwa. Oui, ce qui na zawa na Gabriel au somba. Je me souviens une fois tindela ki biso soso na mboka. Bato ki sa soso po bala malobi. Makala eyenga makala. Aux 500 000 francs. 500 francs. Le quoi dans ça qui wana Gabriel a kosomba te ngam na balaye nga azana charge nanga. Mon frère je te dis je sais pas ça être une femme. Voilà eja bolingo ya kala. Oui banda osala makala. Lelo tukoma na démocratie, liberté kota même na bolingo. Chérie, ça va on expliquer papa Jacques. Papa moi je ne te vendre d'amour. Surtout comme fin du mois. Salaire nanga. Et il a vu salaire na acheté il y a eu par net on sur futa kanda courant mai. Ah bon na salaire na pe na okozo na saleli na cadeau oui ndambo etika na sali provision et puis qu'on lia chaque jour on fait ça maboko nanga en attente na 100 francs pour na mambolia transport à classe ya mwana sorti na déplacement na ya musala o pas nanga parce que bolingoza ko s'organiser c'est complété c'est compté na c'est enga et pas ya Gabriel ce qui déjà a touché yaye oyo kana son et ce qui n'a zaki na l'état abandi ba désordre oh là c'est-à-dire ba désordre aso flashing déjà ce qui n'a zuité il aura un problème mais il ce cas suit osana écouter Gabi je te dis mon frère osana écouter donc mon Gabriel même 10 francs ils a ngate attends que non, ce n'est pas vrai. C'est une femme. Sur sa main échange, mais esprit à monter bon changer. Et c'est pas de parler avec nous. Non, non, au fur et à mesure, on vend dans la yeux. Soit 4 ans, on a sakaye qui n'a yo, doit moi se n'embali. Doit ne le cobon pâté, bon, on a yo, ils a un gambon, on a ils a yo. Non, mais quand on n'est pas, ça n'a pas si. Le Joyce. Joyce. Joyce, naza mabete. On a besoin de soucis na yo. Nazo benga yo numéro ngozo ya mangate. Nani nga kanisela yo. Nani nga na relation ya nga na yo ti. Nani mi na nga tsuté. Fanda na grâce bo sona grâce ya ibise que Joyce alingi na été c'est tout. Joyce motema mutsu elingi Joyce s'il te plaît dans la pardon. La consimilie pour na yo. Joyce dans ça la nyonso pour na yo. Joyce pardon. Na lingi yo Joyce motema na nga ndeza yo. Amour ya vie na nga. Bomo na nga Joyce na la tête na yo. Joyce santé na ngisa subiente. Non s'inquiéter Joyce. Son alimentation numéro 1 les catés soit ta boca, c'est soit oyo comme ça.
Joyce, osani. Joyce nini boy? Eh, Kata. Joyce, apeso rapport pour nani? Kene na ndako selanga na soya. Pour rapport ngo pesa muto kufuka malokola na kati ya église osema. Moninga na sa grand frère Joyce. On peut s'en respecter, on peut s'en responder na bo kilo na yo. Moninga éducation o ba pesa ka biso e pe maman na ngala papa na ngai. Yango na peso téléphone na yo. Mais kata relation na leki na ngai. Grand frère. Tala. Ya. Tala comment na yo boyeko ngana to ba master. O comprendre. Tout ça boto ebanité. O mon ngana na solana yo. O moni ngai na bokilo na yo solana yo. Zo téléphone non. Ezala mbala no ya suka pe boso. Juno ko puta na yo. O moni nga Chicago. Grand frère Chicago. Tala, o moni nga Chicago. Oli so balanga bo. Obi tala. Tuna nga bana so edingwe moto na ngenge na so na nyeta e bonga Chicago pour kola na to miki ote lo na ebisu ngana to sona na yo ka ndongo sa vuwa yunga na mona oboy ba misisi pesa ya ba mbunde ya swede ndo be yango sala na ko sona na yo te na so ka kata bon yako pesa ngai elo na kosala just nda ba yebisa soki bokuta na ane ayebisa yo ke grand frère na so ambasali ngai autant lisusu te tout fina musicien ba swede manda miso kolala ngai naza benga nasimbisa ya mama leki na biso mbongo lopango mibali baya bato akosesa bango bablaki te mobali soki abi asala ku akotala nsima te batalaka na bango nsima te nde omona bango bazalaka wana osimba mbongo koleka yinga osimba eloko koleka na ndenge ozoziboma mbongo no malema ate pa nango oyo opesi nga toke tolikata mwa katakata moko boye tosombi osombi eloko nosaya ye bobombi na yo Usa tu ni nango ozaka kaka miso kolala mais maman na loba maman na tchako na tout droit maman yo loba ni kama sotoka kozaka kolakisa mobali kolakisa fama mobali ko pesa bango ba mbongo ozana raison mais c'est ça très une bonne femme ce qu'on a na ko ozwa mbongo na bando bomba mupanzi na somba lopango sans que mobali na ngai mobali na boti ni mwana esani mbali na to lingana to se décide ngana ye to zamtu moko ya yeza yanga ya éviter nos sang. Yondo éviter. Parce que yo comportement na yo ils a bien té. Donc moi si. Pourquoi yo zo kambongo mingi kolika papa Jacques? Comment mon on dirait au commis likolo ya papa Jacques. Mais na so mbongo likolo ka France à likolo na ye. Yo lingini. Oza moi si mobala tane lo côté. Ata dikali pe ana set kali zero. Aka mobali. On mérite ba respect belé. Oyo sala na okamwa yo. Moi, c'est soit soumise. Moi, c'est soit respecter mon bali. Fidélité. Il y a mon des force et la Bible à Kala. Bible est à Kala. La Bible à Kala. Nata ya Kala. Tu vas les regretter. So yo ki onga na oloba note musantu. Oza camarade na ngai. Ozo ambon ko le kamba biso tozo ambon ko le kamibali na biso. Il faut se préparer à conséquence. Yo moko da quelque part faut ça na ba ne mbongo na yo. Ozo tia quelque part neti mama le kanso nenga zala za mutu moka kasumuka. Mbongo na na pesa na tia na kombo na yake na kotia na banque na ye. So ki lelo e ngosanga mabe. Ils ont un problème na nzambe. Mais du moins nzambe comprend que c'est une femme qui était soumise devant son mari. Mais tango zo zela wana ozo ebate donc il les a compliqués pourquoi on respecte mobile nanga ya monde des forces à mariage moi c'est ce que ozo sala dicteur au côté ça kufa na foyer au côté ça séparation na foyer au côté ça nyos mabe au fungola ba porte pour na diable zala mwasi konga sala kindumba je n'ai pas dit ça na biki zala mwasi pour nga na za mwasi na part na nga na yebi yo moko na mona ko oleka ka likolo papa Jacques te on est alio te na le kalikolo na epo na ebilobi te c'est comme entre biso na biso basi na pe na ko porter à ta conseil
conseil ni yo pesa na sala na bien maman na sala mona na sala na bien famille na mona ba na ba mona na sala na bien yo conseil ni yo pesa nga yo ndo sala bizoba ya mama tomboka yo mama sa tomboka la ranga yo mama sa tomboka la ranga pour sala bien yo ko poni maman leka maman va asirika mama mama non na ko bien maman na yebisa mama tem foi ayebisa yo Foye bisa fos oso mbongo moko tshaka quelque part oso matamo eloko na yo. Ba projet ongana na mbongo to bomba no mbali nanga yo yebi yango te. Non, tout le temps mobali nanga. Tout le temps mobali nanga. Tout le temps mobali nanga. Mobali malamu nda mapesa mobali moko ebo banga nzambe. Mobali moko to sa nzambe, mobali moko za fidèle, mobali moko respectanga. Pourquoi ngana sa ba gauche droite? Je sens vous regretter. Ngazo wela ka bonheur na yo. Ovandi mama na uti ko kufuka moi sina jeune garçon mo kuna nzela akimi mbang tala ay ko vanda ko mutasele lo côté Chicago mama na sina yebisa yo tozana lopango ya bato ebele makambo eza di boto yeno nkitina mungongo o eza budinga tata na ota tongelo ko yo koti bandi ko lobabo songi eza na lopango oyo makambo ya ndako ifokanga munoko tozana lopango bato ebele tata na tongela budinga te oyo koti bandi ko lobabo asa ndeko no amwasi eza makambo asoni yo donc zo yo kana ote donc zo makambo nyonso na zo loba no zo yo kana okaka te olungo zo akisaso mema ngona mutu makambo zela na eza makambo mebisaki wana apropos ya telefone na bilamba wana esuka ka ndenge wana nga naza mama oyo te naboti bana ta difficulté yango ezali natia bino lokola bana nyoka bokende koluka te bino bakasi bosaliki ndumba to oyo asaliki moyibo kosisa mpasi na biso kaka ata na bino ata na bobona na biso toza na fierté bozanga mwa ndunda awa singa eloko nini bayebi nga te batonga nga natekaka nyonso awa bozanga eloko akolia te na moke wana yango nde bomoto ya motu yango nde bomoto ya motu zo makambo elekana ndako nga mpe na mwana wali boso mobali fo kobenga na Chicago eza boye neti makambo garçon nga nayebi te longwana mpe nalingi style te nalingi boye te oza voyu te nalingi te kokatelanga babilamba bo nalingi te naosa makambo nyonso kaka ata yo mona niveau ke namoni grâce namoni Joyce na boutique nalobi te namoni mpo na bando oyepa na bango namoni ye nabengi ye karo abeti nga no premièrement atako na vi na no babetaka kaka te barespo bato ebele bapesa ngai abeti nga kaka na barespo bato ebele bapesa ngai nalandi ye tosolola na ye nalandi ye oyebike grâce nasimilie namoni makasi nasimilie grâce alingi ocomprendre nga te boni bakomona nga ekoti makasi ye papa Joyce te non nakombonanga moni on a coûté na mo ondima te ti comme ti ngi na so la na so pardon na similie grand frère na bango yo bimana so grand frère na bango na yeba ki écouter so na ki esprit mobile so na zali na maîtrise ataka kumuna te nalobi bongo tasali yo nde nini yebisa ngai po degra la ninga ye grand frère na bango amenace ngai na mikitisa lelo mosu mpe so omona bongo tika na yo te papa ebele basi baza kisha sokoki kolinga no te kaka Joyce na bible ekuti nakoma contre te mpo na lemba rapport na bible ekuti bakomi liboko ozopesa mpasi kata yoske eloko ozoderange mpe mpasa bolingo suka kaka na bolingo neti na minute oyo neti nga naasuna eloko osala te pa Joyce parceke bilamba oyo osombela Joyce eluki nanga baproblème mpa mama sila Joyce akende kuna esi mama bango ke ngam nasombela bilamba esike nga na mbongo kosomba bilamba na nyonso nga mona na ndako na biso nde na bimi boso na kutana ata na ndako na biso nakufi mbamoko po bayebi abilema na nga oyo te bayebiki nazalaka mwana malamu Joyce nga memisa nga ngambo si mama sila akende koloba mpa na biso yosunanga mpe mponga na ndiko bandakala koleka Joyce nde natelemi awa mwasi mosu na vi nanga na omona sel mwasi onga na omona ezaka Joyce nalingi omoni yo ndenge oza boye monde bato batya mbongo anje mpo moto wana luka longeleka likambo wana nga so mbongo na otya anje mpo yo longelanga motema ya Joyce nga na sina beti basanto kuna na sina lingi ya tour obima mpe lokwa mobali okoti mpe koko bonjour mama bonjour papa epuis ntango oya wana yebaka bonjour mama bonjour papa ngai naza mobali ya Joyce na yemi nakóma na ye mwasi ta mobali na ndenge abie nalingi kokota na fenêtre te nakota na porte mpo ngai esimba su te yaya esimba su te futelanga kaka moto mbonga moto kaka yoka grâce tala tokena pesa yo te. C'est mon école. Qu'est-ce que tu as fait aujourd'hui à l'école?
Mon école. Mon école. Oh, mon... Tu avais récité avec moi, hein? Maintenant, chez ta maman, tu ne veux pas. Ah, méchante fille. T'es méchante. Yeah. ovandeli kobombenga container ya makambo nazoyoka yo yaya oyebi ya mokili oyo moto olinga bonheur na olokola nga aza te nga aza petite sœur na yo kobonga na yo eza kobonga na ngai lelo oyo nakoma mpe fiere na otambola na nzela nazanga eloko te c'est parce que grande sœur na nga aza wana nayebi ke so nayebwe 10 francs 20 francs 100 dollars 200 dollars grande sœur na nga aza capable obimisa opesa nga alors na mokili yaya fo oluka o avise ba grande chose otalaka mokili na mon linéaire te donc ovivre lokwa bato nyonso te yaya omoni nde eza boye lelo semeki masasa opesa na ye yo mbongo mais oza limité eza baniveau mosusu lelo nono ozokóma ngo te parce que eza mbongo moko ezowuta epa mutu siko nga na olinga yo moko nde okóma gérante yo moko nde ovanda pena mbongo yango na place babimisaka bapesa yo ezala nde yo nde okomi kobimisa ozogere par là ozolinga oyebisanga nini masasi wi aza mobali na nga apesa nga oyo ekoki na nga mikolo baloba soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye nga masasi apesa nga assurance banda na botela mwana masasi ayebisa nga abi darling zala patiente na vie moto azaka motema kokita ye wana monaka bolamu donc masasi apesa nga assurance ke darling yo un jour okokota na ndako na nga mwasi wana kisita wana na kobwaka ye libanda yango nazelaka bamingi mpe baloba mpe na mokili bapesa mpe bafi baassurance bakokisa mpango te nga sikoyo na olinga te elo abongo ekomela ya na ngai mpo soki lelo mpenza ndenge eza boye soki esali to na souete na nga te esali ke semeki masasi akufi na ye kasi omoi te ke yo kobeneficie te oza démon on souhaitait liwa papa mwana nga pourquoi na souhaitait liwa na ye te mais ezaka idée na opesa mais na minute oyo nasiko yo nde oza na bénéfice parce que yo oza na mwana mwasi wana aza na ndako abota te na minute oyo paso semeki masasi aza te na minute oyo femme oyo bato nyonso bakoconsidere eza yo parce que yo oza na mwana ozomema masasi moko boye na kati na yo ozobokolele mwana moko boye oyo un jour akotambwisa nkombo na ye yaya conseil na opesa oka yaya na nga komona ngo mabe te jamais nakolinga malheur na yo ata babandeli mokili mbala combien na ozalaka na ngambu no mpo oza makila na ngai oza makila na ngai yaya na mokili oyo naa na moto nga natiela motema te mokwa yo bonheur no eza bonheur na ngai yaya c'est normal parce que oza sœur na nga yango nanga na oloba po tokende mpena vite biso moko tosimba mbongo yango yo moko gérant yango darling azala akóma na patron na mpenza ya solo il faut semeki masasi kaka akufa mpo so akufi na minute oyo mwana oyo ere okende oprésente na famille obi ndeke nga nde naza boye mwana masasi yeyo parce que nyonso baozala na ngambu na yo likambo wana liwa par là olingo je ne sais pas par là olingi oyebisanga nini parce que ozo insister okisango ke mobali na ngai aotambola esprit de mort okisango ke mobali na nga bani baboma ye mais ce que comprendre pour semeki masasi mpe akolala ni mpe alamuki na ye change ne mpe baide atikali ne na mwasi na ye wana osoka change idenga mpe nasali chemin na nga na bananga na vi na masasi te osali chemin ti ozwa mobali lokwa semeki masasi bachance wana eyaka mbala moko eyaka mbala ebele te or na minute oso osemeki masasi tobomi na biso ye yo orécupere no bambongo wana okokende présente bango mwana depuis quand yo okoma koboma bato presque yo ozotinda nga na boma masasi oyo aza mobali na nga papa ya mwana na nga epuis ozocrache bêtise devant mwana oyo oyebi teke bamire eza na matoi ngai darling na boma mobali oyo ya nga di n'importe quoi baloki yo te osepelaka te na relation na nga na mobali na nga wanviaka biso tadel je crois que nga na ofoto kabwana
Oui, pour namoni c'est comme si yo oza na makila bato na maboko na yo. Yango lingi o initie ngai. Attention. Presque attention. OK? Bololé. C'est la dernière fois. Presque au vandi sanga. Pour oyebi sanga ba bobard. La prochaine fois, presque yonde na ko massacrer Moutali Bosso. Comme ça, mon lit mon que vous regrettez place et kende. Idiote. Mama, naza mbali note kusimba ngana nzoto te lubala mnoko. Problème te yo soko priya kate ngana priya. Na koti na participer na priya. On makapona ni. Mama. Là c'est prière que on soit avantage ni kuna. Hein? Et nous on la prière. Avantage ni. Papa ça va pas boy. Yo nani awa chantinier. Na la bila ça sentir de meilleur au côté la ndako ndake bato bato samba. Oloki. Bon prière déjà ma belle fille. Et ça m'a bête meilleur que le déranger bango. Yo na ka qui est papa boni. On dit si mon na zo. Kola, on dit si mon na zo. Yo. Ah, zonga. Ozo shangana makali. Ozo na uzonga teshko. Shalo mo na uzonga. Na paswa bakosho. Ozo ni. Na paswa bakosho. Na bali na yo. Papa tika na. Zonga. Papa, des autres, na boy. Maman. Maman. Oshimba ngambana. Ozala nyongo ni bala kushimba. Ko ni mafuta ngambana. Des autres, ngambana na yo empoli. Papa ye munene. Papa. Oye munene pona mwana ngaye. Oye munene yo na mwana na boy munene. Mwana ndo sala pona bila nungu mabe. Yo sala pona. Yo na boy diferent. Mama tekela ba yo mbwa kutubi akengela laba ilungu ula koba jana ko papa mama yo jalo kwa ba cho formori yo inga peksa papa yenga na ye hawa mama Kala, azaro kula mibembo ya kufa na shigila na champion. Ona wishi ampe soko ni wima. Papa Yosa mwana yoka. La main. Bambisi wa kufia longene za bo. Ala longi mabembo. Ozalo cheval. Na ruka. Mama. Tikala bisana no ya mama. Na ya. Na ote bonga na za mama na yo. Na muchantu. Oyo mabena za famille. Nabia problème ezali mama. Nana yena ngana yo kuta bino bo prier. Narumbie ngape na jamu Kristo na shambilaka na kota na ngana participer na prière. Bana ukangana njoo. Yo yako kuta mama awa. Afanja. Mama il faut kuta ya kuta na. Kuta to prier ensemble. C'est un problème. Mon tala za kula moi c'est ba péchero tala. Yo faut ça la propre. Pourquoi on a dit que les marana 4000 $. On a habité. PCT. Oh ya ni mama tata na bango. Ali mtoto ko kama prière et PCN. Ata yo moko. Hein? Na zwi mbongo ça $50 eza a. Camarade nanga wana wateka na zano. O a utaka Turquie.
na mémoire dans deux photos sur le sandal biloko il y a teka ba pantalon na $50 mais ngai pa na pesa 30 vous comprenez $100 au sommet 3 pantalons. Merci maman. Nasina bengi déjà 30. Ba body perruque qui na salon de coiffure fait pas ça bango $40 et tikala qui pour récupérer ma perruque. Kasi nga lingi na oyo so manon ba body. Ba body hein. Ya teka ne body na $15. Et ba body ba turquie ça kitoko. Au sommet ba body à $15. Na mbongo etikali wa. Au futi na transport. Perruque na yo. Oui. Hey Coco. Bonne. Oui bien Coco. Bonne papa. Bonne qui m'ezali. Ok, papa fa no kuno. Ok, au PC obisi na $50 ezate. Na luka na bunda na zo $50 pour ekoka $200. Au comprendre que na sina liaki. Ah. Na sina liaki na ngaka na zongisa motema basi. Suma kambali kelemba. Oh, ibo kambali kelemba za so le mama po kotika. Et comment tu vas boire Coco maman. Allez on te liboso. Allez combien? Mais moi puis c'est qui combien? Oh, c'est ça qui 5e personne. Batika les 5e. Ils ont dit maman boire un embo. Yo ne pas que so maman. Na ki otike na maman. Ya ba finga ngate azo na boile tana bunda na luka 50 wana. D'accord maman. Coco. Ngala otike la maman kelemba te. Coco umela. Na za wana zo na bukilo. Sawa. Coco na ya zelanga na pesa kali kelemba maman après na ye. D'accord. Tambula madame. Qui m'ezali bukilo. Ngana yiko tu malembe ti na yebo imakolo kama ti na kiti ya wa bibo ali kilata ba muna tala ba muna ngokala malite bongo ye papa azate banda kende msana na yete ye pasa ba problème na ye belé makambo belé moyen bampiaka mikolo mosala ezoleka bien esalama bien te esalama kobundisa ekomaka babakisi mona neti bazokipe lisusu te omona biso 3 mois 4 mois bazofuta ye te baproblème sur problème tomona na ndako oyo tozotraverse tozoyeba te esala mikolo oyo mais partout eza bongo e mama omoni kosala na bakompani wana payo eli asalaka eza makambo ebele mais fo ya mibatela na moni okoti ngabi papa pe bande oza papa mpona oyafu kobengaka toyeba ndenge tokoyamba yo toyeba ndenge ke papa azoya mpona respect moni ndenge oyeba emoisko ata infra eza te ateloko eza te esali mabe makasi po kobengaka ata na kabine point mpe na telefone asombi ate o telefone bengi ata nazoya ate papa lelo moyen toza na moyen te yaka ta jour boye moni kobima neti briske boye kitoko te mokilo ngai iloko eza te kuna nalobaki bo nakota nani boye na sante mpe koderange ngai awa panzi soki na kolala na mopanzi boye pasi nazoyoka na kati ya nzoto pasi moye ezali te bon naluka te mwa kisi nasuma nakuna pesa papa Jacques ide na bite zongisa papa mboka moli papa likoba mesala papa mboka ndengo yene na kisasa boye ezala kaka panzi boye bino muli bo mesala mboka na bambeto wana te mbeto to pesa ki wana to somba tango nzela bako na mbeto ya biso uti okoka ngote ezala mbeto bolale na oh papa ça va chérie ça va chérie papa oh boni oyekala na yiki mwakala ozo mwana mboka na yo sabilanga na yo mwana bilanga wana bozaka na bino makasi bo umelaka ko mwana ba 90 ba 100 kutsa kongo wana boy ngai usaka papa bozota masolo ya mboka ozana projet ya kozonga mboka te bukilo nda alobelaki yo ke nga nazonga ozongisanga na mboka nga na mboka na ngai kozonga neza eza proposition papa kozonga mboka en 15 jours aussi longtemps nga naza awa mwana ye aboti yo upesi nzila pourquoi yo ndo ufunguli nzila bon kana ukenda mboka bon papa fandi boye tout ça au service était pourquoi natinda e Barcelone ola wana za mwana kotindaka te met fana yebisaka ogabi hein papa komela nini Ok, d'accord, je sais que tu as beaucoup fait. Ça, c'est $100. Hein, papa, prends ces $100. Dans quelques jours, une semaine après, ce communiqué est épuisé, puis repasse encore aussi. Tu me fais signe, d'accord? Les qui n'ont presque, aux avons maman et maman nanga. Balobaka, il faut qu'on yo kaka. Koyoka toli ezaka te fo pakamo basimba nzete aya te ayo te ata mwana mukepe
akoki koteya yo mokolo oyoki mpe ochanger. En tout cas la nuit porte conseil nalalaki. En tout cas butu etenga trop Priska masasi ya mobali nanga te ka ndenge olobaki selo famille elingi yo parce que bazomona yo wana esika mpona boti mwana mposo na bota ye mwana te baninga bamanipule ngaka ape nde baomanipule bubulu wana avandela bango Priska me ndenge olobaki nanga ke nasala yango mbala moko c'est-à-dire que naboma masasi na empoisonné mbala moko au moins te ki korevese po bakoluka basala bautopsie aliaki nini ntambo azalaki na nani makambo wana nyonso bankete wana nyonso parce que polise na biso ya makasi keba polise na biso ekomi makasi ya makasi bakomene bankete ata yokanisi oyo nabatami na kwe moko boye oyo nasali likambo sans trace bango la police bakokanga yo yango na préféré boye na banda ko empoisonner ye molo c'est-à-dire que malembi so na lambi biloko lelo na ko tire mo muke garaki d'accord pesa bango de son mot hein papa il faut y aller si vous camatez quelque chose utile ah oui c'est ça je te sens déranger de la caille voilà il ça y est allez canabiro hein allez d'accord l'eau bien vous ça va bilonga na kele ça ah tozala ba problème ebele awa mais soki tozobi likamu tosala likamu awa likamu mpo mbongo ebima mbongo ekobima ebima sur place te saki ya loso esili biloko na congélateur esili bamakambo ebele esili barcelone ndenge azala bilamba asu na bilamba te il faut alata nga moko nde naza awa nasu na bilamba te mais mbongo mpo ebima zigzag même mama leki na nga soki aye awa mbongo ebimaka te mais soki famille na yo ye mbongo ebimi mbala moko ta. Ah bon? Donc tu es tergiversé pour tomber dans l'acte na posé na papa à Botinga. Donc Gabi, le qu'on appelle si papa à Botinga, ou à Salingaï, n'a pas si bon. Ça pose un problème? Le quoi maza tatate? Le quoi maza tatate na Rolobani? C'est ce que j'ai dit moi. Na Rolobani. Et elle quand faut tout ça dans le programme. Fa ko benga ngo bina Gabriel ya tout ça programme. Ah bon? Et kas na moi makasi wa $100. Papa, moi makasi wa $100 ke. Mon père quand il est initiative ya ko bota ma 5 programme na yo. Tant beaucoup la qui a 5 programme na yo. Na beni butu papa na nga sali boy. O 5 programme na yo. Gabi. Ngai ko simba te. Na kabola kate. Ngai ko simba te. Oyebi ya motre. Ngai ko simba te. Yo pes o zimbongo $100 et 1000 lelo. O bengi si mutu na musala. Non. Na première heure 7h. Na za musala. C'est ma Bah dossier au ciné ça kuna. Non, il y a des dossiers que toi tu vas signer là-bas, c'est ma tante qui viendrait chercher l'argent et pas un moi et na copé ça y est, na ça obligation. Voilà, mon bal est a permis toujours des problèmes. Ah ya. Et ça que soit ngate, ngate pesa ngambo. Ngate pesa ngambo. Ngate. Oh, ngana on mona passe. Oh. Qui en plus tout le poison mon oyo, ezaka détecter facilement té. Faut ba expert nde ba yeba penza ki mtu aza empoisonné. Soka ba détecter isali ya. Isa. On dit que bateau ba empoisonné bateau wana so kei bateau ba traitaka bateau pour na ba poison so ke pa na bango tuni ke na oluka poison moko bango ba yebi ba genre ba poison nyonso bango bako bomona nga suspect ba na police te ba cop na bango yango wana yango na batongela banda kuyaya ozo chele malembe ti ezo bomé malembe ti akokufa wana mutu moto oyeba teke yo mutu empoisonné parce que ba bien o aza nango ngana ko perdre te parce que ngana beauté on a bénéficié na ba bien wana lelo siko so lobi na boyi na nga darling na lini mwasi na nga continue to vana na kini to kosuka na kosuka wapi abalanga te ayi na mbongo na ya lobi abala mwana e okoboya paka bolinga na mwana nga donc na juge bon quand on sala mo pesa mais moto ayeba te s'il te plaît parce que yo mo encourager inga nango ya yo te nazo loba kaka po monoko ezaka polo moko ngana yebi okuta masolo okotema na kwa boye ale lisolo toi ya batela lisolo obeta ti woni za lisolo avie ko memanga na prison na ko betela ngona Doni ouais qui mes amis boni pe yo
Ngapa kimi ezali nango kurande kukende kuzonga tubi nazotokisa madesho wekure ke ekubi. Nayebisaki unasombelo resho ya gaz. Nini? Resho ya gaz? Papa buni buiko. Oh. Bilo mona kashi ezelo kwa malunga. Ngale jana mama imona jolu ka gaz ya mpo yo tena ngawune nda. Papa balo ba gaz ya bongo te gaz ya resho asombelo resho ya gaz. Ngwa ku te servir yo bien. Te. Oumela nango. Te, ona yuka perisha ka bandako. Olingo yo kutanga deja na jiki ndako mobili. Oh ngana janga na jolamba ngamo na lari tibiloko bando shika. Na lamki. So ngana yo oumela te. Na ika na régler situation no ba toujours wana. Na régler yabo. Usari pe bien na jana ba nyongo moko na quartier. Bano ya quartier na yite so wa mona ngana. Ata so def shabude. Auleka pa yibna ngudef. Mais oyo na banda uloba deja mshanto afuta inango. Ah bon? Mshanto afuta kan. Oyo chiko na ushangsha bana unyosu na ta toteta nyongo na bango. Na dikidango. Ce n'est pas professionnel papa. Comme ça, il remettre un bongo yo. Comme ça ba nyongo na ba ni non ça. Il a déjà côté na bank. Mon y a fait quelque. Avec il me faut distinguer les pays. Mais tu vois mon des fois mon il faut rappeler na quoi. Faut être exemplaire. Bah toi des choses là bon ils ont tina yo soko mukolo. Tu on a des filles là on prend un coach dans mon cambo. Monsieur peut na dia quand c'est pas au moins les poli na ngwa na bois kyango. Non, ils a bien été. Et puis sur le moi si na ngaya wa yeba masoloni en beti na ngai. Obeta ba maswa ba le passer wana na ko ronfler sur l'ini. Aïe tchagango. Déjà animation par rapport à quoi? Ils vont t'attirer un bon à je font là tigre un bon yo au chèque ça tant que la maswa. Bon chose ils a poussé un peu frère ta quand baby ma. Na frère na frère. Ndenga tigre yo mbongo ya bisinga te maswa ko ronfler yo c'est ba na ronfler kala tout ça. Papa ngata tita na to fane pas nous on ronfler tout. Na on ronfler. Hein? Bon ma belle nessa. Tel père. Ordonnance bajo pisa ko be badonance boye bila bodonance yo musolo na nkisi te nasamaki nkisi nkisi buket ojo mona tete ordonnance na ndenge pe nkisi oye vandi wana na mwa nkisi mtonga poko mbomba na te midi mbomba ne boy ko ya na njoto likamba nguni njambe sasa za karelo kwa hilo ya tele mikole bele boye okeni wapi papa lia akulia biloko na yote bazona mbele ibariki ne bazo ya kutika d'ailleurs kutaribie ayibisi ngai papa biloko na yo ajoyo kamo bien te tengala mina mwasi problème yaité alubi yo jolamba ezama be motabungi tete yo za mwasi na kasi biloko na ngane mtakolia mtakolia ozo bongo baleki na yeba ke kulamba soka ale ya yo moyalia ona biso izate tika alia oyo baleki na yeba lamba tika baza basi nete ngani na dikambo te toujours tia toujours balisa kama mtu na bi okopande tena to seka yo mama tika ye botazo yo kabete on go to mise to kana yeni itunge kama yeni boni boto sezate ba awa le yo ngola kisabiso te yo mo to lambela kiene somba mo ba kana ko lia biloko na yo ojo lambaka kuna zane jonga wana kola kitivana oya ko papa mama ye kana mama jo tayi mulunge uza monene te yo longana no wana ojo karaka ye na monene yo est-ce que yebi ki ajo bela amani te to jo tayi mulunge mama problème eza dikambo eza tolobi akolia biloko note eza mabe bareki na yeba ke ko sere mo eru masasi mon amour wana ndi mon amour na yo na psolia te oki alobi azala posa kolia biloko na yo te ojo yo kapasi ya nini mama tika moto ojo aleka mopepe uti komela kisi na ya ojo sembula mako kartushi koroba mingi te nale be korana wana bomba irako kama kuna ye tana bibero na asembura papa ndo ya papa nange mona mjote tika moneno bena makulu mona zo sile be ko sila jo bela on bomba yero kora ngato ko ya yena kuka mama kenda kuku kenda na yo kuku ngai mako na jota Joana no mupipe wana bomba irako yo ojo amaiti na basini bongo ngai mako na najo ya imai otina basi bongo na pase monoko Joani ramba cuisine ngo ya ye okako eto kota ka waneka obe wana tipongo kukwezana na mubungi jamani tendo samo mana vina nga mosantu elonga ezali elilele kobanga esila elombe Barcelone pesa no mi fa pesa no tamito atike
maleki oyo opanzaka makila kopanzaka moto moi place nakendeki donc nakeki na kiti ya za te donc ndenge aza naleta na ale donc retour naza na moto na moto libanda est ce que moi si vraiment okobimaka aller sans retour te ezala te ntango obima déjà oke na transport ono ya aller opopare mpe retour parce que on ne sait jamais marcel opesanga 1000 fois moto moto atemi libanda ozelanga maleki le minute ata sans fe katana so neso okende wana ozeke na posi naza na mbongo te mamaleki tala megi ekataninga awa kutu na oyeba te na osandeli tobandoloba mpona série normal alingi na comprendre nano programme nango nini oyo eza vraiment prioritaire nga côté nanga vraiment oyo mpenza omoniki yango eza ndona important parce que na compte no mbongo eleki na compte na mbongo eleki voilà nalingaki nanu olongola na dossier ya papa amonaki amrenga chéri mama papa tikela mongai tiango na entre parenthèse ya mama mpe olongoli na makambo wana mambo miki wana koloba te oyo yo babesoin na onde na nakoma mpo naoki osala retrait nayeba ndeni nakita basaka complet ya veste complet veste moko ya combien e namoni baveste moko na kota ya bandal wana 150 ouais tiango so eza qualité ya bien c'est bon moko to mibale tia moko po tiela mama kidiodio oyo namona biso nga so mwamba telefone azomoyenga ke o telefone eza mabe Davina, papi ils ont bloqué. Téléphone ils ont bloqué. Téléphone bon à peine où ils sont bas. Ils sont fous. Téléphone est koufi. Mais ils sont fous. Oh tchawa. Oh baba contact l'équipe belé. Moi je me tomber ça. Moi là bébé penza. Te yonde me tomber zo me sentir ma bé papa. Téléphone est koufi te. Soit na sombelo mususu o remettre nga. Non. C'est à moi que tu dis non. Non, ça a deux téléphones. Il y a solo là. Ok, total dans le téléphone. Pour faire les motos. Dis, il va devoir répondre maman. Non, les gars, souris, viens. Vous avez ça non mais ça là qui est église. Personne non mais faut ça mon moto. Il n'y a pas de on les qui nous m'a c'est personne non mais fa. Ndo aussi tu moto libanda. Atayo mon basala bongo. On l'exilé batte en fois à ça m'a donné 2 minutes ça peut méga pardon. Merci. On y est là na minutes ça méga ko vekela na kalete. Na kalete. Pardon batsa. Naza on est là boya pas mon la pièce qu'elle a un bon engagement dans l'église $20. Mais le binga na bono ko na $100. Les nos amis demi. Bon le beza lelo. Kaka lobi na buto aussi. C'est l'anniversaire pour aller l'anniversaire en hôtel. Eh anniversaire. Eh concurrence baso. Oya bois qui soit bambiso ngana na telema. Enga bois kadiso. Ponga ko zero jamais. Voilà vous télé kangati. Ça va le quoi boire qui dit pardon, on a fait un peu d'engagement dans l'église comme ça tu as 2000 on a pas quoi na ko peso banina. Mon pasteur moi on était là pour les $20 on est fait ya tino. C'est pardon, il me ramaza me comprendre en côté. Voilà liste. Ça va on continue on c'est le méga casse. Des bonnes choses hein. Ah tu quand on peut ça non méga tu sera des bonnes choses Alina. Maman, pardon. Pardon hein. Faute na yo te et moi. Moulai na munene mais yeba kango nga mutu na bota yo babodi na ngani nyonso za kata chambre na o bimisango e yo kasi nganga na za pe po za mbinga we ngana otika bodi na pantalon mobanda nga kanda za jeune boy walo kuta makasi maman ngate mnatine ke kuta fond reste dans la fresque là tu combien je te jure maman une école botu nanga Davina ne nous dit pas que c'est ta maman. Eh, au train de déjà combien là pourquoi il y a la tête ça va pas comparer ma casse. Oui. Qui t'appelle maman bon ça trop jeune. Maman. Maman bonne. Madame papa. Madame c'est payé. Coco c'est quelqu'un. Coco le baka na côté la coco mobile. Pardon. Maman fanda ko. Papa excuse. Pas du coup soit. Maman bonne. Madame. Obengité weka boye. Oh maman na yana bana ngana ke lo benga. Comment le baké maman zo ya basala nga programme et na ya ka briske. Bakisela nga ba whisky place wana moni whisky pour ndako whisky. Chapé champagne na tami balé bakisi. Tu là papa sogi riz parfumé bana riz parfumé. Papa le riz parfumé hein. Oui au TP Makayabo. Ambassade.
tika kose déranger côté wana aza bokilo na nga na okama kunde na okoma parce que j'avais dit mambo nyonso ya papa oyo abotela mobali nga mona ebinde na osala mama obike mama kulutu na yo mpe na ndako bana eloko te osala mpe programme na ye te ngai naza na kati ya programme wana mpe te si ozali mama ozala mpe ndeni bana na ye nayoki kote teka sokotilisole comme na suka te mama ezali ebandeli ya suka nde ya papa maviokele so ozosala lelo ozozwa mbongo grâce ya mapambolo ya bapara mama kobosanaka nsima na yo te yango ezalaka likolo le reste ezala na se na comprendre te mama obi yango ezalaka likolo mosusu na se te na nsima mama na yo yango ezalaka likolo soki carton makabu na nsima mama basaki bari parfume nyonso na nsima mama eza mpo nga mama na yo nasalaki te yo yango lelo oza likolo na nzambe mpe opambola eutala mpa bapara koposana bokonzambe mpesanga na bota yo me lipamboli ezuta na biso bato mama lipamboli euta epa nzambe mama na ngai ok nasi ozwa so ya mama bien letanga na sala mwa eloko moko libanda wana okipe mama ok problème te wana mama na ngai ndeni tosolo mama azwa so na yo bien makambo wana na salon te salon te po ani eza ndako nanga priska nakoma obligé d'ezaka toujours na coin moko bopwani tozosala en secret okoki osala yango na cuisine aplis ere ozosala yango na cuisine okangi porte à cuisine ça serait ata puku amono te soki ezalaki moto akangaki wana ezalaki age to koketi tolingai toloba nini ke ozotya mungwa na biloko esebeli ya na ngai zala mayele yeba ndenge osalela yango bakanga biso mpe yayebiki eloko ngo ya makasi ngai nayebisaki eza makasi je te jure ebiki ebandi kosala ndeka nazotya moke mokiana ebiki akoma okoma faible yaya momasi po yango loko okoma osentir déjà faiblesse ekomi déjà kolata ye il faut yeba balivre parcellaire eza wapi tunaka ye malembe chéri nani toza na oboye toza na mwana na souhaite te me yebaka ke mwana lelo tolobi il faut azala na avenir meilleur nini obongisaka mpona mwana biso balivre parcellaire nini yango avenir na biso lelo soki oza te obi oza na voyage tokovivre ndenge nini sondaka il faut yebaka makambo nyonso ya mike wana oyeba soki aza na bacompte bancaire soki aza na mapango combien soki aza na bavoiture combien yeba makambo nyonso wana mpo ti tokende na baséance asuka ozala deja oza na bainformation nyonso na maboko oza soki orépondre nga facilement iye oza mwasi te te mpo mibali baza motema makasi nakomeka na ngai presque mais komeka te il faut sinon te baeffort na biso yo ozalaka pamba il faut yeba bainformation nyonso mpo ere tozokende na famille wana toza deja na baprécision toyebi ke biso nde toza na mwana et puis signature na ye faux testament surtout fatika de testament yo ozala besoin de testament oza besoin de testament mwana o testament na yo oyo memi oyo testament na yo ere olakise boye bato nyonso batali ke masasi akufi atiki bana combien moko liboso na ye aza te nsima aza te ezolakisaka nyonso oyo eza ya ye de a z eza ya mwana tosouffre na vie presque oyebi ke tosouffre so nazozone bamoma baparent bakenda batika biso bana mike mama ndenge asala biso boye ti nzambe ndenge azwa ye bato babwakaka oyo na balbom basala nini kasi mama